محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وصل وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Voilà, chers téléspectateurs, nous sommes ici, si je peux me permettre de le dire, au parvis du stade des Martyrs. Et donc, c'est les alentours du stade des Martyrs, je vais dire, où se trouvent réunis près de 20 000, si je fais l'estimation, près de 20 000 fidèles musulmans qui sont venus célébrer la fin du Ramadan. Un mois spécial, ils viennent de passer 29 jours de privation, 29 jours de sacrifice. Eh bien, c'est le moment. C'est aujourd'hui donc qu'ils vont terminer ces mois. Eh bien, j'ai à côté de moi un fidèle musulman. Vous vous appelez? Imam Abdallah Bankita. Voilà, il est imam, donc c'est lui qui va nous donner quelques explications tout de suite là. Je lui pose une toute première question pour circonscrire l'événement d'aujourd'hui. Eh bien, quelle signification vous donnez au mois de Ramadan pour les fidèles musulmans? Merci pour la question. Avant toute chose, et comme le veut la tradition, je rends grâce, hommage et louange à Allah, maître de telle innocence, et j'implore sa grâce et ses multiples bénédictions sur notre noble prophète Mohammed, sur sa famille et sur ses compagnons. Bon, la question, elle est vraiment bien posée. Vous savez, nous sommes aujourd'hui le 1er Shawwal, donc nous venons de terminer depuis hier le mois de Ramadan. Vous savez que le Ramadan, le jeûne du mois de Ramadan est une prescription divine. C'est dans le Saint-Coran, au chapitre 2, verset 183, Dieu dit dans le Saint-Coran, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Oh, vous les croyants, il vous est prescrit le jeûne comme il a été prescrit à ceux qui vous ont précédés afin que vous soyez pieux. Fin des citations. Donc, ça dit que le jeûne du Ramadan est une injonction divine. Les musulmans de Kinshasa, comme d'ailleurs, donc les musulmans du monde entier, ils suivent, ils répondent à cette injonction divine. Je pense que le Ramadan, c'est quand même un mois qui est d'abord sacré et c'est aussi un mois de sacrifice. Vous l'avez dit à l'intro, c'est un mois de sacrifice, de solidarité, de compassion, un mois de concorde et un mois de partage, un mois d'amour. C'est donc pour nous un centre de formation. Vous savez, les musulmans, ils ont, au fait, Allah a décrété 12 mois dans l'année. Et parmi les 12 mois, il y a 4 mois qui sont sacrés, entre autres ce mois-ci. Et c'est pendant ce mois que le Coran, le Saint-Coran est descendu. Il a été révélé au prophète Mohammed. C'était une certaine 27e nuit du mois de Ramadan. Le Coran a été révélé au prophète. Et ce mois aussi, mais pas seulement le Coran, mais aussi la Torah de Moïse, c'est aussi le Zabour, comme les psaumes de David, et également l'Injil de Jésus. Donc c'est pendant ce mois de Ramadan que tous ces livres-là ont été révélés. Alors pour nous, c'est vraiment un mois noble, un mois béni. Donc voilà pourquoi nous sommes vraiment en liesse, nous sommes là pour répondre à l'appel de Dieu, pour venir ensemble, comme faisait le prophète Mohammed, paix sur lui, que quand vous êtes arrivés à la fin du mois de Ramadan, sortez de vos mosquées, allez dans une esplanade, sur un terrain, et bien, manifestez-vous que vraiment vous avez jeûné et vous remerciez Allah, vous le glorifiez. Voilà, ça c'est un peu dans la signification de l'événement pour remettre dans le contexte même historique, vous l'avez dit, parce que vous vous référez au prophète Mohammed. Eh bien, mais l'importance même, pourquoi est-ce qu'on est obligé d'observer ce mois pour les fidèles musulmans? C'est une obligation. Oui, comme je l'ai dit, c'est une obligation parce que ça émane du décret divin. Quand Dieu dit « Oh, vous les croyants », Dieu nous appelle les croyants. C'est-à-dire ceux qui ont cru en Dieu en tant que Dieu, en tant que créateur, et à croire en Dieu parce que c'est lui qui nous a envoyé son livre sacré, qui est le Coran, par l'entremise de son messager, Mohammed sallam. Et donc ceux-là qui adhèrent à ce livre-là, qui adhèrent à cet enseignement-là, qui adhèrent à cette religion,
que l'islam, parce que c'est Dieu qui a décrété, qui a donné à l'humanité cette religion. Hein. Dans le chapitre 5 du Coran, verset 3, il dit aujourd'hui, j'ai parachevé pour vous votre religion et accompli sur vous mon bienfait. Et j'agrée l'islam comme religion pour vous. Ça, c'est Dieu qui dit à l'humanité. Donc, l'islam, c'est une religion nationale pour les hommes. Et donc, à partir de cela, tous ceux qui adhèrent à cette religion sont obligés de suivre ce décret-là divin. Donc, l'importance, c'est que, comme vous avez posé votre question, l'importance, c'est que le mois de Ramadan a beaucoup d'incidence sur la personne humaine. Le mois de Ramadan a beaucoup de bienfaits, a beaucoup de vertus. Je vais vous citer certaines vertus, par exemple. Au fait, le mois de Ramadan, pour nous, le jeûne du mois de Ramadan, le jeûne. Quand vous jeûnez, c'est d'abord, on appelle Asuyam Junna. Donc, le jeûne est une protection. Protection comment? Ça protège contre les maladies, parce que Dieu nous connaît mieux que nous-mêmes. Donc, ça nous donne, ça donne une incidence, enfin, ça donne quelque chose qui vient justement effacer le méfait dans votre vie, les péchés, donc ça purifie les péchés quand vous jeûnez, et également ça vous rapproche de Dieu, parce que vous devenez comme les anges. Les anges ne mangent pas, parce qu'on dit le siyam, ça faisait de manger, ça faisait de boire également pendant la journée. Et également de faire des rapports sexuels avec son épouse. Hein? Pendant la journée. Mais la nuit, c'est permis. Alors maintenant, quand vous vous abstenez, c'est comme vous devenez comme les anges, parce que les anges ne mangent pas. Et les anges ne font pas de péché. Parce que non seulement le jeûne vous demande de ne pas manger ni de boire, mais également de ne pas dire des mensonges, de ne pas faire des faux témoignages, de ne pas voler, de ne pas faire le mal. En fait, c'est ça, globalement. Donc, c'est une purification spirituelle. Voilà. Oui. Spirituellement, vous êtes purifié, et physiquement, c'est que le jeûne vient brûler les mauvaises calories qui sont dans le corps humain. Voyez-vous? Donc, pendant un mois, vous ne mangez pas la journée, donc vous changez de régime, automatiquement, vous voyez que les vitamines qui sont... Enfin, les vitamines, c'est bien, ça va rester, mais les calories ou la graisse dans le corps va se fondre. Automatiquement, c'est comme un véhicule qui vient d'être retapé. Après 11 mois de circulation, vous le retapez. Je pense que ça... Donc, c'est un entretien pour le corps. C'est sur le plan physique aussi. Mais je dirais encore que ce sont des préoccupations en attendant. Peut-être que vous allez me faire signe si vraiment le culte est commencé. Je vois, ils sont au niveau de... Bon, chez les chrétiens, on dit de la lecture des psaumes pour adorer le Seigneur. Et ici, c'est la lecture du Coran. Non, c'est pas le Coran. Ça, au fait, c'est la louange qu'on est en train de faire. Hein? On glorifie le nom de Dieu parce qu'il nous a protégés pendant le mois de Ramadan. Il nous a donné ce mois-là. Donc, on le loue. La louange, des actions de grâce et tout. Voilà. Il y a encore une préoccupation. Ouais. Est-ce que ça s'est fait aussi en RDC? Il y a une différence qu'on fait entre les chiites et les sunnites dans d'autres pays, surtout dans les pays arabes. Est-ce que ces différences, cette distinction existe ici en RDC pour les musulmans de la République démocratique du Congo ou qui vivent en République démocratique du Congo? Parce qu'il y a aussi des étrangers qui sont ici, qui sont musulmans. Bon, au fait, le prophète Mohammed, paix sur lui, n'a pas laissé de branches comme ça. Hein? Enfin, si ce sont des sectes, je ne sais pas, mais chiites, sunnites, tout ça, non. Le prophète a dit que celui qui suit ma tradition est donc musulman. Il suit ma sunna. Donc il est partisan à ma sunna, à ma tradition. Et les chiites, les sunnites, les hambalites, tout ça, ce sont des confréries ou bien des écoles juridico-théologiques, en quelque sorte. Parce que nous tous, nous sommes musulmans. La Ummatu Muhammad, la communauté de Mohammed est unique. Il n'y a pas de division dans cette communauté parce que nous avons un seul Coran, nous avons la seule tradition du prophète et nous avons le même lieu de culte, enfin de pèlerinage à la Mecque. Et pendant le mois, nous sommes tous réunis d'ailleurs. Ici, il y a chiites, il y a sunnites, en tout cas, nous sommes tous réunis ici. Ça veut dire que c'est vraiment pas une division. Sur le plan des cultes, il n'y a pas de division, mais ce ne sont que des philosophies peut-être qui diffèrent un peu. Généralement, c'est l'Occident qui est en train de matraquer, hein, qui font qu'il y ait une division. Mais non, on n'est pas divisé. Alors, encore une préoccupation. Déjà, il est. Mais venez. Il n'est pas encore là. Alors, j'ai dit, on trouve plus de musulmans à l'est qu'à l'ouest. Qu'est-ce qui donne
catégorisation, là, disons, je ne peux pas dire catégorisation, en fait, pourquoi il y a plus de musulmans à l'Est qu'à l'Ouest? Cette concentration-là. Oui, c'est historique. C'est depuis 1845 que cela a été. Les musulmans de Oman, les Arabes, sont venus ici en RDC. C'était pour faire le commerce, mais Dieu merci, les autochtones ont suivi leur pas. Ils ont emboîté les pas. Ils ont emboîté leur pas parce que... Donc ce sont les musulmans de l'Empire ottoman. Ouais, voilà, ils sont venus ici en RDC en 1845. Donc ce sont eux qui ont converti les autochtones ici. C'était vers l'Est là-bas, c'était pas à Kinshasa, mais à l'Est. Oui. C'est pourquoi vous avez au Maniema, par exemple, qui s'engagnaient un peu partout. Là, il y a beaucoup de musulmans parce qu'ils ont vécu avec les Arabes. Ils sont venus et ils ont vraiment imité quoi. Et voilà pourquoi. Mais ici à Kinshasa, ce sont les Ouest-Africains globalement qui sont venus introduire l'islam ici. Alors je ne sais pas maintenant avec l'arrivée de l'imam Abdallah Mangala, je ne sais pas, est-ce que c'est déjà les débuts où on doit encore entendre? On attend un peu, il n'est pas encore prêt, il doit se déchausser et puis quand il va se mettre sur le tapis, là alors nous allons commencer. Là, vous allez sentir qu'il y aura un appel à la prière. On appelle ça Ikam. Ikam, c'est le début de la prière. Alors là, maintenant, nous allons tous, je vais vous laisser la place pour les déchaussements. C'est important, c'est obligatoire. Il faut se déchausser. Oui, ça c'est une obligation. C'est un lieu saint, ça maintenant. Les lieux saints, on ne peut pas amener les choses parce que les souliers piétinent des choses impures, par exemple, en cours de route, tout ça. Mais il faut pas. Voilà, déjà ça commence. Là, c'est le début de la. Ok, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Je vous laisse suivre donc les cultes musulmans pour la fin de Ramadan qui vient de commencer. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam alobi soki imamu amati likolo ya mimba moko na katikati na bino asolola te aloba eloko moko te oyo akosolola ubi alobi ke azali na idi te
soki ozali na unité, cela veut dire ozali na katikati na bongi. Tosenga nzambe tozala elongo ya baoyo bayoki maloba ya prophète pe balondi yango. Tovanda kimia pe totoloba te. Assalamu alaikum. Allahu Akbar. Zambe azali munene. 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 La ilaha illa Allah Zambe wallahu susu akbar. azali te kaka ye nzambe munene. Allahu akbar kabira. Zambe azali munene makasi. Walhamdulillahi kathira. Botondi ya mingi. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Tukumisie tongo tipokwa. La ilaha illa Allah. Zambe msusu azali te kaka Allah. La na'budu illa iyyah. Yende tozali kosambela. Mukhlisina lahu ad-din. Tozali kosambela religio ya bopeto. Walau kariha al-kafirun. Ata soki batu msusu bayini yango. La ilaha illa Allah wahdah. Zambe azali moko. Wa nasara abdah. Yende abikisaki bombo aye. Wa a'azza jundah. Yende abtalaki mapinga. Wa hazama al-ahzab wahdah. Na ba oyo nyoso bazalaki contre yeye muto akitisaki bango. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Zambe azali moko, ye nzambe azali munene. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zambe kitisaki mi aboboto likolo ya prophète Muhammad. Wa ali sayyidina Muhammad. To bosani te bato ya famille na ye. Wa ala ashab sayyidina Muhammad. Na ba sahaba na ye. Wa ala azwaj sayyidina Na basi Muhammad. na ye. Wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad. Na ba koko na ye ba oyo balandaki ye. Wa sallim tasliman kathira. Tosengi kimia boboto oyo ezala mingi likolo na ye. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na totundi yo nzambe yonde mokonzi ya molongo. Allahu akbar. Zambe azali munene. Sama ummatun Muhammadun sallallahu alayhi wa Na sallam ndenge Ramadan. communauté ya Muhammadi basalaki ngizi, bakangaki ngizi, basalaki siyam. Imanan wa ihtisaban. Basalaki yango pona koluka bolamu epai ya nzambe. Mutabbiqan qawlu azza wa jalla fi muhkam tanzili. Balandaki maloba oyo nzambe alobi na Korani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Tokomeli bino, tosengi bino bosala siyam. Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lolenge tosengaki na bayi bazalaki liboso na bino. La'allakum Po tattaqun. bobanga nzambe bosolo ya kobanga. Ayyaman ma'dudat. Ezali mikolo meike. Wa fil hadith Na hadithi profeta alobi boye. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام من صام رمضانا إيمانا. Profeta alobi oyo akosala siyam na ndenge ya koluka bolamu epai ya nzambe. واحتسابا. Aluki bolamu epai ya nzambe. غفر الله ما تقدم من Aiba ذنبه. ete nzambe asi alimbisi masumu maye. وفي الحديث القدسي Na hadithi al-Qudsi nzambe يقول عز alobi. وجل Nzambe musanto alobi boye. كل عمل ابن آدم له Misala nyonso ya mwana Adam ezali ya ye. إلا الصوم Ngai na poni swaumu. فإنه لي Ngai nde ezali ya ngai. وأنا أجزي Na به. ngai nde nakufuta yango. الله أكبر. Nzambe azali munene. الله أكبر. Nzambe azali munene. ولله الحمد. Na ye nde akoki totondisa ye. الرحمة Ye nde azali na mawa. والمغفرة. Na ye nde azali molimbisi. ادخل من النار. Na ye nde azali kobimisa bato na lifelo. من فضائل شهر رمضان المبارك. Nyonso oyo asali yango mpona bolamu oyo ya sanza ya Ramadan. الله أكبر. Nzambe azali munene. نوى المسلم صيام رمضان Bamizilma bauti to basali siyamu ya sanza ya Ramadan. وترك الطعام Batikaki bilei mpona bolingo ya Nzambe. والشراب وفي نهار رمضان Batikaki kulia komela na moyo ya Ramadan mpona مطيعا kolanda لأمر mibeko ya الله سبحانه Nzambe. وتعالى. Kolanda ndenge Nzambe ayebisi bango. الله أكبر. Nzambe azali munene. قرأ كتاب الله عز وجل. Bazalaki na sanza oyo kotanga buku ya Nzambe. من قرأ بعض الآيات Mususu bazalaki kotanga ba verse meike. واستمع قليلا من الذكر من أي ذكر الحكيم. Na ba mususu bazalaki kotanga Quran nyonso.
ومنهم من قرأ ربعه bamususu bazalaki kotanga ndambo ومنهم من قرأ نصفه bamususu bazalaki kotanga ndambo ya ndambo ومنهم من ختم القرآن مرة واحدة na bamususu bazalaki kotanga Qur'an mobimba na sanza oyo ya Ramadhani ومنهم من قرأ مرتين إلى غير ذلك na bamususu bazalaki kosala effort ya kotanga mbala mboko mbala mibale na ndenge ya bokasi na ye na kati ya sanza ya Ramadhani ومنهم انضم في المجالس القرآنية bamususu bazalaki kovanda koyoka mateya ya Islam na sanza oyo ya Ramadhani يعني مجالس يستمعون فيها تفسير القرآن bavandi bamususu bazalaki kovanda koyoka tafsir koyoka makambo nini nzambe alobi na Qur'an حتى منها تحفيظ كتاب الله بمناسبة شهر رمضان na bamususu bazalaki komemorize kotanga Qur'ani oyo na tango ya sambela ya tarawih الله أكبر nzambe azali munene شهر بركات وطمأنينة boyeba ete sanza oyo euti koleka ezalaki sanza ya mapamboli mpona bino تجمع الصائمون في الجلسات مسابقة القرآن الكريم ezalaki sanza oyo ezalaki kosangisa bino mpona koyoka mateya ya Qur'ani na bamususu ndenge bazalaki kotanga Qur'an حفظا وقراءة bamususu bazalaki kotanga ndenge ya kotala na bamususu bazalaki kotanga ndenge ya komemorize ndenge boyebi الله أكبر nzambe azali munene كل ما قام به المسلم في أثناء الشهر الكريم makambo maso mai muslim musulman asalaki na sanza oyo هو ابتغاء مرضات الله ezalaki mpona kolanda bolamu ya nzambe الطعام والشراب boyeba ete kolia na komela كل استخدم المسلم الإفطار الصائمون لأجل ثواب من عند الله kolia na komela na bamususu bazalaki koleisa bato oyo bazalaki kosala siyam nyonso oyo ezalaki mpona kozwa mpona kolanda bolingo ya nzambe ما صام الصائم إلا برضا نفسه donc boyeba ete moto oyo asalaki siyam ezalaki mpona lolenge ya molimo na ye te وبإيمان صادق me asalaki yango parceke nzambe asengi asala na asalaki yango parceke azali kondima nzambe kondima ya solo لا شك أيها المسلمون أننا استفدنا من الصيام أشياء كثيرة toyebi bandeko bamusulman na sanza oyo ya Ramadan tozwi makambo ebele منها الصحة ya liboso ezali sante siam ezali kobongisa sante وتقرب إلى الله سبحانه siam وتعالى esalaki na ndenge ete tozala penepene ya nzambe ntango tozalaki kotika na kolanda mayo ye alingi بأعمال صالحة tozalaki kozala penepene ya nzambe na kosala na kotika mayo ye alingi كما أننا تعلمنا الصبر na ndenge moko siam ezalaki etelo oyo elikisaki biso eyebisaki biso tozala na patience وطمأنينة tozala na motema pio ورجاء فيما وعد الله به العباد na tozonga na makambo oyo nzambe alingi baumbu baye basala na sanza ya Ramadan استفدنا أيها المسلم في هذا الشهر الكريم makambo mosusu oyo tozwaki na sanza oyo أجر صائم وجاء في الحديث في الحديث tozwaki bolamu ya koleisa baye bazalaki na makoki te ndenge tokolanda na hadith عن النبي صلى الله عليه وسلم قال prophète alobi boye من فطر صائما كان له مثل أجره غير moto أنه oyo لا aleisi moto azali kosala siyam akozwa bolamu na nzambe akolongola na kati ya bolamu na ye eloko moko te غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء taba رواه الترمذي فقال الرسول عليه الصلاة والسلام إن الصائم prophète alobi lisusu إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغ boyeba حتى يشبع boyeba sanza oyo uti koleka ezalaki malamu mpona bino pamba te siyam bozalaki kosala na baanzelu bazali kosengela bino bolimbisi epai ya nzambe فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم kolandana na maloba ya prophète صوموا تصحوا bosala siyam ezali kobongisa sante na bino
الله أكبر nzambe azali munene ولله الحمد. na yende tozongisilie matondi اعتكف المسلم 10 الأواخر من رمضان boye balisusu bamizilma bazalaki kosala i'tikaf bavandaki mikolo zomi na bamoske mpona kokanisa mpona kokumisa nzambe na sanza wetu koleka ممتثل قول رسول الله صلى الله عليه وسلم mpona nini balandaki maloba oyo ya عن أبي profeti هريرة رضي الله عنه قال maloba oyo ezwami na Abu Huraira كان alobi النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam azalaki kosala i'tikaf c'est-à-dire retraite na mosquée na zomi ya suka ya sanza ya Ramadan ya mbula inso نودعك يا شهر رمضان. Ramadan to pesio au revoir يا شهر إحسان. yo ozalaki sanza oyo bato bazalaki kosalisana يا شهر رحمة. sanza ozalaki sanza oyo nzambe atondisaki yo na mawa يا شهر مغفرة. ozalaki sanza oyo nzambe azalaki kolimbisa baombo baye يا شهر القرآن الكريم. ozalaki sanza oyo bato bazalaki kosangana mpona kotanga Qur'an يا شهر التراويح. ozalaki sanza oyo osangisaki bato na bamoske na bisika ndenge na ndenge mpona kosambela traweh يا شهر الصدقات. ozalaki sanza oyo bato bazalaki kobimisa bambonza basadaka mingi شهر الأخوة ومحبة. ozalaki sanza ya oyo olakisaki bolingo bato bazalaki kolingana na kosalisana يا شهر زكاة الفطر. yo ozali sanza ya bato babimisa zakati lfitri mpo babola mokolo ya lelo bazanga eloko ya kolia te للمساكين والفقراء. donc ozalaki sanza oyo lelo ifo bato babimisa zakat mpo babola bazanga eloko ya kolia lelo te شهر عيد الفطر. ozali sanza oyo ozalaki sanza oyo vala ndenge osangisi biso awa na moi ya lelo na tongo ya lelo mpona kokanisa mpona kokumisa nzambe na misala oyo touti kosala توبوا إلى الله أيها المسلمون biso banso tosenga nzambe bolimbisi bino bamusulman لعلكم تفلحون. na ndenge wana nde tokolonga أقول قولي هذا nalobi makambo oyo وأستغفر الله لي ولكم nasengi nzambe alimbisa ngai na bino ولسائر المؤمنين من كل nasengeli ذنب nzambe alimbisa bamizilma ya mokili mobimba إنه هو الغفور الرحيم. pamba te yende azali wa mawa na yende azali molimbisi Voilà, chers téléspectateurs. الله أكبر. nzambe azali munene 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 والحمد لله كثيرا. totondi nzambe botondi mingi الله أكبر كبيرا. nzambe azali munene ya solo وسبحان الله بكرة na وأصيلا. yende ekoki tokumisa ye tongo ti pokwa لا إله إلا الله وحده nzambe mosusu azali te kaka ye moko لا شريك له. azali na mosusu te له الملك bokonzi bozali bwa ye وله الحمد na ye nde ebongi bato nyonso batonda وهو على كل شيء قدير. boyeba ete azali na makasi likolo ya eloko inso يقول عز وجل في القرآن الكريم nzambe alobi na buku na ye santu boye للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري. baye babangaki nzambe bayebaki nzambe akofuta bango paradiso oyo ezali na biloko nyonso ya kitoko na kati والمستغفرين بالأحسار. bayeba lisusu baoyo bazalaki kosenga bolimbisi tongo ti pokwa bakozwa lifuta linene epai ya nzambe ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله moto oyo akosala mpeba epi asengi nzambe bolimbisi يجد الله غفارا رحيما. akokuta nzambe azali oyo azali molimbisi na azali nzambe wa mawa عن أبي هريرة رضي الله عنه قال
Abi Hurairata alobi boy ayokaki epai ya Toma Muhammad alobi boy سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول nayokaki Toma alobi والله إني لأستغفر وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. yende Toma wa Nzambe me alobi ye azalaki kosenga mikolo iso Nzambe bolimbisi plus de 70 fois. رواه البخاري. Hadith maloba oyo ezali ebimisami na Imam Bukhari. استغفروا الله سبحانه وتعالى أيها المؤمنون. Bandeko ebongi bosenga Nzambe bolimbisi. وتوبوا إلى الله توبة نصوحة. Botubela botika masumu botubela epai ya Nzambe tubela ya solo. قال رسول عليه الصلاة والسلام ndenge prophète alobi من صام رمضانا ثم اتبعوا 6 من شوال moto oyo akokanga Ramadan na ndenge tokangi euti koleka sima tolatisi yango na mikolo motoba ya Shawal كصيام الدهر. ezali lokola asali siyam ya mbula mobimba. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. Nzambe bikisa ba musulman bikisa ba musulman na ba musulman ya basi. وأذل الشرك والمشركين. Ba oyo banso bazali ba mushrik baki okitisa bango. وعكس أعداء الدين. Na ba oyo nyonso bazali ba ennemi ya lingomba na yo. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Yo Nzambe yonde ozali molimbisi tosengi yo bolimbisi limbisa biso. اللهم فرج الهم وكاشف الغم. Yo Nzambe longola biso ba souci na ba difficulté nyonso tozali nango. مجيب دعوة المضطرين. Yo Nzambe nde opesaka oyo azali kosenga yo. رحمن الدنيا والآخرة. Yo nde mosalisi ya makambo nyonso awa na mokili na okosalisa balandi yo lobi nsima ya liwa. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Nzambe petola mitema na biso na hypocrisie longola hypocrisie ote ya mitema na biso. وعملنا من الرياء. Nzambe tosengi yo misala nyonso tozali kosala ezala pona yo ezala pona ya komikumisa te to pona kolakisa bato te. وعيوننا من الخيانة. Longola miso na yo biso na biso totala na kana ndenge ya mabe. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي oyebi الصدور. secret oyebi moto oyo oyebi makambo oyo ebombani na oyo ebombani te oyebi moto soki atali na lolenge ya malamu to ya mabe yo nde oyebi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا Tosengi yo Nzambe olimbisa masumu na biso وكفر عنا سيئاتنا na misala mabe masumu ya mingi oyo tozali kosala yo Nzambe nde olimbisa biso. ووسع علينا رزقنا. Tosengi yo pokoso ezali pona bozui. Pokoso ezali pona bozui. Tozali kolia na pasi. Tozali kolia na pasi. Kotambola na pasi. Nzambe tiela biso bongisela biso kote wana. وحسن خلقنا. Tosengi yo osalisa biso. Tozali na bizaleli mabe. Tosengi yo osalisa biso. Tozala na bizaleli ya malamu. واقنعنا مما رزقتنا. Tosengi yo bolamu oyo ozali kopesa biso obakisa. ولا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. Tosengi yo Nzambe kolongola biso na mokili te koboma biso na mokili te take tosali na eno misala ya kosepelisa yo te. برحمتك يا أرحم الراحمين. Yo nde wa maua na yo nde osalisaka baye bazali kosenga yo. اللهم ارحم أمة محمد. Nzambe salisa communauté ummat Muhammad. وانصر أمة محمد.
bikisa ummat Muhammad. واحفظ أمة محمد. Batela bango na bokoso na اغفر bitumba. أمة محمد. اغفر أمة محمد. Limbisa bango mabe oyo bazali kosala tongo na pokwa. اللهم اجعل السلامة في بلدنا Tosengi yo Nzambe kimya na mboka na biso. والأمن Mboka. والسداد. Tosengi yo kimya na mboka, tozala bato nyonso bazala na kati ya kimya. ونسألك استقرار في جمهورية كونغو الديمقراطية بلدنا. Kimya ezala na mboka na biso Congo Demokratia. اللهم إنا نسألك كل خير لحكومتنا. Tosengi yo batela gouvernement na biso na makambo nyonso ya bokoso. والخير للشعب الكونغو. Tosengi yo Nzambe salisa ba peuple congolais. ورئيسه إن شاء الله. Na tosengi yo president na biso salisa ye. يطيب لي أن أعبر لكم أن أخلص مشاعر وأحرى تهاني بمناسبة إطلاع عيد الفطر مبارك. Alors, na présenté bino félicitations na sanza oyo bouti kosala, misala oyo bouti kosala, félicitations pour na bino. أعاده الله علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية بكل خير. Nzambe azongisela biso, apesa biso bomoi ti mbula mususu tokuta idi tozwa idi tokuta na lisusu ndenge tokutani awa. وأبشركم أننا سنفتح التلفزيون إلى كيسانغاني. Na topesi bino sango ete tokofungola television na Kisangani. يعني بمشيئة الله في واحد من المحسن هبة هذه التلفزيون إلينا. ezali kado ya Mohsin moko bienfaiteur moko apesi biso kuna na Kisangani. وطلب مني أسكت اسمه. Na ayebisaki ngai natanga kombo na ye te. أدامكم الله في حفظه وعنايته ليعود عاما بعد عام هذا رمضان. Tosengi Nzambe asalisa biso, apesa biso makasi, Ramadani mususu ekuta biso na nzoto kolongono. عمل صالح مقبول إن شاء الله. Na tosengi Nzambe andimela biso misala na biso ya وأسأل malamu. الله أن يختم لنا هذا الشهر الكريم بمغفرة Na tosengi Nzambe alibisa biso وسعي na مشكورا وعمل مبرورا na misala nyonso oyo tosali Nzambe andimela biso. وأن يديم علينا وعليكم نعمة الأمن والأمان. Na Nzambe asalisa biso na bino, apesa bino malamu, apesa bino bolamu na tozala na kimya, tozala na kati ya bobo. وكل سنة أنتم بخير والسلام عليكم Sengeli ورحمة bino الله mbula وبركاته. nyonso bozala na ndenge ya malamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà, chers téléspectateurs, nous venons donc de terminer, ici au stade des Martyrs. C'était donc la fin du Ramadan pour le musulman. C'est une grande fête aujourd'hui pour tous les musulmans du monde et particulièrement ceux de la République démocratique du Congo. Nous attendons tout à l'heure là l'imam des musulmans, c'est lui le représentant légal qui approche et peut-être qu'il va nous donner et nous expliquer pourquoi on a organisé cette fête. Il y a trop de monde. S'il vous plaît, nous passons en direct. Nous sommes en train de passer en direct. Je crois que le respect, il salue d'abord quelques musulmans. Je crois qu'il va s'approcher. Voilà. Chers téléspectateurs, nous sommes ici au les musulmans viennent de terminer le mois de Ramadan, 29 jours de privation, d'abnégation, de dons de soi d'ailleurs. Et nous recevons ici le représentant légal de la religion musulmane en République démocratique du Congo, Cheikh Abdallah Mangala. Bonjour. Bonjour. Quelle est la signification que vous donnez à cette journée d'aujourd'hui, la fin de Ramadan? La fin de Ramadan, c'est d'abord une fête, la joie de musulmans qu'elle ressent dans son ensemble du corps, que ce soit son âme, son esprit.
pour accomplir un devoir très important qui est le 4e pilier de l'islam, le jeûne du mois de Ramadan. L'homme s'est oublié, il a été dans une dévotion commésurable, il s'est donné à Dieu le Tout-Puissant avec sincérité, avec honnêteté. Et le Ramadan, comme lui-même le bon Dieu a dit, n'appartient à personne sauf à lui-même. Alors cette année, le musulman du Congo, au sein de la communauté islamique en RDC, avions dédié ce mois, donc cette prière pour que la paix règne dans notre pays, pour que la République démocratique du Congo retrouve encore sa paix qui a été perdue il y a longtemps, plus de 10 ans. On est surtout inquiété, particulièrement à la partie est du pays. Nous implorons le Tout-Puissant qu'il donne le courage à notre gouvernement, le courage à notre chef de l'État, n'est-ce pas, de faire de sorte que cette guerre qui nous a été imposée soit nécessairement finie et que la paix règne dans notre pays, une paix durable, disons. Mais quel est le message particulier que vous avez à donner aux musulmans en dehors de ce que vous venez de prêcher? Nous avons dit, enfin, les musulmans, ils doivent le savoir. Après avoir passé un événement comme celui-ci, nous demandons à tous les musulmans de ne pas encore revenir dans les bêtises, dans les libertinages, parce que nous étions dans une grande école de jeunes où nous avons appris comment partager avec les autres, comment aimer le prochain, comment aimer Dieu, comment comprendre la signification même de la loi divine. Alors il faudrait que le musulman, maintenant, qu'il continue, voire pendant ces 11 mois, si nous avons encore une longue vie, avant que l'autre Ramadan arrive, si nous étions vraiment pratiquants. Mais Cheikh Esengoni Nozali Nango, tout le monde qui est à Kinshasa, les musulmans ont commis Ebele, il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans, tout ça là est comme on a boité. Message ni Nozali Nango pour les musulmans à Kinshasa, Ndengo Tikolobana, Congo Mbimba. Donc, to bengi ba musulman d'abord ezali esengo makasi na mitema ya batu nyonso, surtout oyo akangaki karem, oyo azali musulman. Comment a été que atosaki mibeko ya Allah subhanahu wa ta'ala, ye moko alobaki ke karem oyo ata mutu moko te akoki kofuta yango kaka ye moko. Parce que yo jeuneur et monani asolo ke ozali honnête, ozali sincère, mutu azali sima na yo te, mais ozosala yango pona ko batela mibeko ya Allah. Pe ezali na lifuta munene. Awa lelo ba musulman babimi bazali na masumu ata moko te. Babima lokola mwana muke oyo abotami lelo. C'est pourquoi toyebisi ba musulman esengo wana esila te na kati ya masumu. Il faut tout ça là, de sorte que onyoso toyekola ki na kati ya sanza oya esantu, kotanga Quran, koyeba Quran, kosalisana, kolingana, batu bazala na mitema oyo ezali na mawa. Tosalisana azala musulman te, mais azali congolais, mais kasi il faut tout ça là, de sorte que Ramadan nabiso avant oyo mususu ekuta biso soki tozali na bomo ya mulai tozala kaka batu oyo bazotosa mibeko na Allah. Mais cher, wandugu wetu wenye kupatikana kama vile Ruchuru, Masisi na penginepo na magumu ndani ya pori, namna gani